Tokozwa mukanda ya jeunesse nalinga les ali ebandeli. Jeunesse chapitre 19 tokozwa na premier verset tina 11e verset. Pona baninga mususu oyo tozwaki na ebandelite na tanga ki na psaume 48 1 à 9. Nde toleka ki na mibeko tozwaki yango na Exode 20 de 1 à 17. Nakanisi toyebi déjà histoire oyo nga na lingo tanga na mukanda ya jeunesse. Etangele zali boye na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Ba angelo mibale bakomaki na Sodomo, na Sodom na Pokwa. Bakuti Lot avandi na porte ya ville. Tango amoni bango atelemi po akende koyamba bango afukami liboso na bango elongi na se. Nakomba tata mwana pe tata Molimo Santo. Papa Simo Kimba Nkangani ya liboso merci na tondi obotoni bolingo na yo monene. Papa yonde obateli biso banso na mukola lelo po tokutama kati na sika oyo toyoka liloba na mutuya. Obeti pe ngonga kati na mitema na biso po ete toyeba solo mukolo mukolo mwayenga tozwi yango mpe na consideration nde toye kati na sika oyo. Ezali kaka na mawa mpe bolingo na yo. Na mukolo oyo ngai naponami papa epo ete nalesa bana na yo. Papa milimo oyo ezali milimo na yo. Bango bayebi kaka obele mongongo na yo balandi yo papa Simoki Mbangu kiangani bandimeli yo po ete babikisama toto bikisama. Kasi papa ngai naponami na mukolo ya lelo oyo po ete naloba liloba ya mutuya ya molimo. Nazali obele mwasi na masumu mingi bayebi ninga na mabe na ngai. Kasi na ngonga oyo natelemi liloba oyo ezali liloba ya mutuya. Biblia oyo ezali liloba yo tata Nzambe okopesaka na bana na yo. Po ete tolanda ndakisa yo Nzambe olingi po ete mukolo suka tobikisama. Papa Simoki Mbangu kiangani soko otiki ngai eloko moko ya molongwa na koloba kati na sika oyo ezali te. Yo moko yaka olata ngai wuta nazwaki programe oyo papa nazali kobelela yo. Telema na makolo na ngai lobela na munoko na ngai. Mai oyo nakoloba ezwa esika kitoko kati na mitema na biso po ete mokolo suka tozwila yango lifuti. Kimia nosengi yengela seko kati na sika oyo ndenge Nzambe awape bolingo na yo. Okomona tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Nakomba tata mwana pe tata Molimo Santo. Ndenge toyebi bomesani tokobandaka ntango nyonso tu na psaume. Ya solo lelo ezali mukolo mwayenga. Mingi ya solo tokolobaka ete tozali bandimi tokondimelaka Nzambe. Ya solo kondima mutu ekokolaka ndenge nini? Nakoyoka. Nakoya na ndako ya Nzambe. Koyoka nini balobi, nini bateyi. Pamba te soki ozali na kondima, ozali koyoka liloba ya Nzambe te kondima ya mutu pe kokoyisamaka na makanisi. Nzoto oyo tozali nango ezali nzoto ya masumu. Toye kati na sika oyo biso banso nde nauti koloba na libondeli totosi nde tata Nzambe. Na mukolo oyo ya muyenga mukolo oyo abie totopesango mobimba epai na ye. Totangi na nzembo ya Bayuda. Kuna na psaume tozwi na psaume 48 ezali nzembo oyo parmi nzembo eyembamaka na libota ya kole. Toyebi ete psaume yango ezali 150 nzembo. Na 150 nzembo wana bapesaka yango nyonso na roi David pamba te roi David ayembaka mingi koleka. Ye ayembaka 73 nzembo. Me banzembo mosusu eyembamaka mpe na mabota mosusu. Libota ya Asaf, libota ya kole. Na parmi banzembo totangi mukolo ya lelo na psaume 48 ezali nzembo oyo eyembamaka na libota ya kole. Bayembaka yango tango bana Israel
to bazwaka yango tango bana Israel babimaka na mokili na bowumbu bazalaki kokumisa tata nzambe pwete alakisaki bango nzela lelo yo pe ngana yo kimbangise toyembaka banzembo ya kokumisa nzambe na biso na bolingo yo munene wa kolakisaka kati na biso tokokumisaka nzambe na biso na maeyo ya kopesaka biso ndenge tolobaka nzembo ezali message nzembo ezali kote ya biso makambo mingi nzembo ezali na signification ya munene soko totali meme na biso bantu na population bantu moto tango azali na esengo akoyembaka nzembo na esengo mutu mpe soko azali na mawa azali kolela akoyembaka nzembo donc ezali na signification moko ya munene mutu ya msoo azali kolela maloba na azali kolelela yango eza koleka bele na nzembo mutu azali na esengo azali kokumisa nzambe azali koremerse nzambe na bolamu oyo asaleli ye akoyembela yango na nzembo yango wana biso mpe na lingomba programe nyonso tolandaka epesami na ye moko mokonzi ya bule nde tokobandaka ntango nyonso na psaume motei mokomoko akolekaka liboso akoponaka ye psaume nde akotangaka mpo na kolakisa monene ya tata nzambe kuna na psaume oyo totangi ya lelo na kozongela lisusu balobi boye yawe azali monene bakumisaka nzambe na biso na kati ya ville na ye ngomba na ye ya bosantu etelema kitoko mpenza mokili mobimba esepelaka na yango sion ezali mboka ya mokonzi monene ya solo biso lelo bakimbangisi toyebi te nzambe na biso ezali papa simo kimbangu kyangani oyo avandi na nkamba tobengi yango sion epai nde nkamba ekozwaka mitindo nyonso ya lingomba ekoyaka mokili mobimba tokokumisaka nzambe na biso ndenge nawuti koloba awa na banzembo tokoyembaka banzembo ya lokumu mpo na kokumisa nzambe na biso ndenge bana isalaele bayembaka banzembo oyo ndenge biso toyembaka yango tokotangaka yango pamba te ekomama soki ezalaka na banote nde tokoyembaka yango mpe ndenge biso toyembaka banzembo na biso na banote mpo na psaume toleki tokei na mibeko mibeko na biso tozwaki yango na exode ndenge ezali bomeseni ya solo mikolo na mikolo bateyi balekaka liboso bakopesaka biso explication ya exode to mibeko mibeko zomi oyo epesamaka epai ya banani epesamaka na bana ya israele ntango bakendeki bowumbu na mokolo mokili pardon mokili ya egypte bakotaka bowumbu ndenge toyebi na histoire bakotaka 70 personnes babimaka 600,000 e na bobimi na bango nzambe telema monaki na mokili oyo bango bawutaka bavandaka bazwaka bizaleli mingi ya mabe ya mboka wana e nzambe alingaki te ke ebizaleli wana babima na yango bakende na mboka oyo elaka alakaki bango nde apesaki bango mibeko zomi oyo tokotangaka na exode oyo towuti kotanga lelo yo mpe biso mpe tobengi bana papa simo kimbangu ndenge papa simo kimbangu kyangani ye moko mokonzi ya lingomba azali koloba olobi ya kala olobi ya sika loba ya kala olobi ya kala loba ya sika likambo nyonso tokosalaka ekowutaka obele epai na ye lelo oyo biso bakimbangisi mpe tolandi papa simo kimbangu tondimeli ye molimo santo moko na moko ayokaka mongongo na ye ayokaka mbelema ya papa simo kimbangu nde alandaki nzela oyo bapesi biso mpe mibeko ya lingomba ntango tokozwaka batem na oyo so toyambama deja toyebi ndenge ezalaka toliaka ngulu te tolalaka bolumbu te tobinaka te tokotalaka mabina te na mosusu elandi ezali mibeko ebele
moko na moko to yebi yango biso to kotanga ka mibeko oyo ezali na biblie ezali kaka esala parallelisme na oyo ya biso pamba te papa simoki mbango na bokanga mina etango batuni ye ozali kokende otikili biso nini alobete nyoso tu botana yango na biblia ezali na mukanda ya nzambe lero yo Mote nous avons le calibre, ça va au limbo, la licambo, oh, il y a au bon, ça, si j'en ai à dimanche, totan à l'alibosso, mibeko. Mibeko et pesa melingana yo, et ça lui la différence. Et ça lui la sa solete, n'daxabana papa si mon kimbang. N'dengte ou tout koloba. Mibeko kakande, yangwe kolongi sabiso. Et ça lui comme soute. Ce qui te boit qui mi beko, te rosape longate, kufande koye la biso. Mingi to kan sarake kufe zali kaka olalo kufe tiki mukil oyo te. Kufa mususu pe zali zali mukilo zali ko tambola, me so kufa, yo ye bakate. Nenge nzembo ye mbaka, na kan sare na zali ya bomoyu, nzoka si na kufa deja. Na zali ko kangama, na prison ya satana. Ibanzanga, vo moyo ngena. Vowa fwana ngena muna mona kemba mbuluzi kinga mupelo zodia satana ya kangama yoso kangama leo deja kala okoma na omu wumbu oyeba kate na tina kuzango tosa mibeko pamba te lisumu soko zali na ngoza liko tika yangote ezali bo wumbu yangone kwa memayo na kufa Disumu soki ozali ko kangama na yango ozali ko tikate ezali bowumbu eko mema yo na kufa ozali ko tambola na mokili ozali ko sala maso okobeta libondi lindenge nyo tata nzamba ko yokela ete pamba te ozali le loko moko ezo ko chayo barrière entre yo na tata nzambe ya solo tolo baka yango na mibeko Abraham Soko azaka li pamboli, pamba teto yebe te muta pambola ka Abraham, ezala ki mese sedeki. Nzambe to yebi na tangwa mbala li boso, nzambe visita ki mokili, ayaka na kumba ya mese sedeki. Yenda pambola ka Abraham, amona ka bosembo ikutamaka na kati na Abraham, nde ya pambola ka ye, pona kosonga mamu kesima. Abraham azalaka mutoyo, azalaka sembo li boso ya tata nzambe, epu azalaka mutema malamu. Mais na vie na ye azara la difficulté moko yena mama sara bazwaka mwana te. Mais nzambe apambola kaye. Alobie to kozala mukonzi munene ya mabota nyoso na kopesa yo richesse kimvwama. Et puis moi sino sara ya kobota. Mais Abraham andimaka te bona sa motema le bakana ajonga na komi na yango. Pona nini? Mayonza mbalo bakana epe ekokisa maka. Mais tout à la kaka, nzambe soka lobili kambwe, eko salamaka, eko le kakate. Après yango, tango Abraham ayeko ndima, atosa ki nzambe. Nzambe atinda tumbele embeka, ndenge toza na exode, tozo kotilimbole exode. Zoba nyama nyoso, kabule yango katikati. Ayoko zwa pigeon, amoni ke loko lezali muke, atandi bandega banyama nyoso wana, azupe pigeon atye wana, yenda kabula ke katikati te. Likamba muke, asala kina miso nzambe, nzambe silika kina ango. Me, lipambo li Abraham, etika la kakaka. Me nzambe apinira, ibi libota leko kende bo umbu, yango bana Israel bakota bo umbu na muke l'Egypte. Abraham atika lani, lipambo li. Libota eyako landandenga ni na generation ya kasima. Abraham apambomaka azalaka muto munene azalaka muto sembo libosa ya tata nzambe. Me nzambe yebisaka ye makote yebisaka ye libota leo kende buhumbu na likambo yo sali. Me alemba kate azalaka toujours botosi ya tata nzambe kotosa nzambe na ye. Azalaka toujours na botosi. Pamba te azalaka ne like ya tata nzambe makoto nzambe alobaka likambo wana me lokola tata nzambe se ebimaka ifo ekokisa makaka bana Israel bakotaka bowumbu na mukile Egypte nde toyebi banyokwa maka
400 ans na mukile ya Egypte boumbu boumbu ezapa se atoyoka kaka lisolo so to tele biso na mukina biso Afrique même 400 ans to koka yangote ba koloniza biso tala ba koko na biso passe ba monaka tozo ra exemple na église oya kimbangise mibeko ke bina batembunda wana bina na kobina te bazuyo oyo la baropa passe batandi wana na miso ya mama na bana bazoko ko beto fimbu pona nino boyo kobina bayebaka bangemba to kanga bango kaka nini na mabina soko batembunda wana ale mboka mbabo bima bako bima ale boba nda kobina ba oya tete pa sala kipena kobina te pona nini na kobina te ale bazuyo fimbu obeta mi pona nino boyo kobina pona nini baboy yake kobuka mibeko ya papa Smoky Mbangu baba yake tokolanda yo kino suka chito kokufa ba oye pe bakata ka teleka wana bakufa pe mingi pe bakufa pe bakunda ba ngabo moyo bana muto kufa ke tobuka mibeko ya papa Smoky Mbangu me kimbangi sa lelo te bisho ba kimbangi sa lelo te ngana rate ale na rate mod mukileza la page ngana rate nanuna. Mais ba oyo ba tosaka leloyo bazana esengo ya sukate elongo na papa Simon ki mona mama mwili leloyo ya mona kake to repesa ka valeur ne loko wana ya bankole leloyo generation ba kole bazwa koner wana me ba mo bankole bazwa oner oyo te ba mona ka pasi ne ngombo na tina ya botosi ba tosaka bandima ka bakufa pona ko pesa le kamba papa Simon ki mbangu valeur. Lelo yo mutuna epesa melingana yo. Papa Smoky Mbangu kangani, mibeko zoko yaka kaka lokola mai. Ndenge zabo na nkamba zali kuvanda. Le wishi ye bavandi. Oyo boko kanga kuna ngano to yebite. Eko ya totangi. Bana Israel bango bazalaka mibeko leka. Ya biso kutu, ya biso zamuke. Ezalaka obuki mibeko na bana Israel babomio lele pesa mili biso pamba te mawo ya nzambe kitikati na biso ndenge tolobi tata nzambe ayaki liboso avisteki mukili na mesedek oyo apambulaki Abraham nzambe ya epoke wana azalaki na kanda makasi osei lisumu okufi. Mais, na tango ya biso, nzambe azali na mawa. Azali na posa nde. E kelamu na ye, o ya sali na maboko. Pamba tu zalibi kelamu ya nzambe. Nzambe sali biloko nyoso na maloba. Mengana yo mutu nzambe, azwi mabelene na maboko na ye, asali ngana yo poto zala imaji ya tata nzambe. To represente na mokili. Yango nzambe azali ko lemba biso, te butu moya azali ko te ya biso. Mibego oto zali koyoka moko na moko a mettre en pratique pamba te mukola suka nde to sepela na ye longo bisengo na ye ezangisi oya mukili yoko sila me oya tata nzambe ezali bisengo moko ya libela yangwana mibego bazali kopesa biso butu moyi to bomba to salela pamba te yango nde ekopesa biso elonga mukola suka nde tokomona na tata nzambe toleki na biso na chapitre ya lelo oyo na zwi ya solo ndenge na uti koloba na tangi histoire ya Sodome na Gomorra mingi toyebi histoire oyo etanga mwaka pembala mingi toteyaka ngo pembala mingi ana liboso ya solo mukola lelo soko na zwi chapitre oyo ezali ndenge na uti koloba kaka tina ya kobanga nzambe to ya kotosa nzambe to monene ya nzambe kati na biso soko totali kuna ndenge na uti koloba lecture ezalaki mulai na tangi na lingala ezalaki très clair soko totali kuna na iso na tangi ya mukila Sodome na Gomorra. Avant nanu ba angeli mi balala ba kende ba kende kuboma mboka ya Sodome na Gomorra ba lekela kina njela ya Abraham. Soki tozu Abraham na Lot. Abraham Lot azali neve ya Abraham parce que azali mwana ndeko ya Abraham. Ya solo ba angeli bazalaka misato
tango ba kene ba bomukila ya Sodom na Gomora. Me na koleka na bango na nzela e bandele liboso pa Abraham. Abraham ndem ta monaka bango pa matwana zana ne bandele. Avandi liboso ya ndaku na ye amoni bato bazali koleka. Mama, eloko na koloba lelo yo akei. Akei, surtout na biso ba kimbangisi. Toza la kana akei. Eloko wana e komisaka mutu monene. Avandi bapaya nde kote famite bazali koleka Abraham amoni bango talaka okomikitisa bato ayebite meakei angumba meli bango papa te amone ki bato me bato nzambe alati nzoto ya mutu ndenge biso bake meto yebile yango bible komike ba angelu me ezalaki bamvola bango misato nzambe tata nkolo yesu na papa molimo santo afuka mi agumba mi as le bina bango ke bo vanda mwa muke moye za makasi na ngonga midi makasi bo vanda mwa muke na pese bina ate eloko ya komela bango abite to zali koleka te bo vanda mwa muke wana banana na Abraham fe koma na Lot ba vandi akimi mbango se deranger bato ayebite asali bango apese bango eloko ya komela ke mama sala mwa quelque chose mama pe kuna na cuisine pe asali ki cool mama Sara sali papa papa bato aliye iloko wana ifungule Abraham nzela pwete Lot akokubikisama na mukili ya Sodom na Gomora lipamboli ndenge Biblia lobi yangu na Exode waya kusala kama lamu akozwa kama pambolo generation ya generation toyebi histoire ya Abraham ndenga yamba ka angelo. Mais na koyana bango na nzela moko atikali mi bale bakei atikali ko sona Lot abito ko bombele lika mboto lito salate na mato ebi soir bien ndeko to zaliko kene boto zaliko tumba mokili ya Sodom na Gomora papa te masumo ele kimingi ah Abraham ayoki mawa mais soki bazali 50 bako ko boma te ti akiti meme na 10 ba angelu baye ba bito ke ko tala soki penza mokili yango zali penza ndenge to yekoli bakomi kokoma bango koma na kati ya ville bakutana na Lot même kambo Abraham asalaki Lot pa sali yango tokotala yango to soto moni même Abraham tanga yambaki kogumba ma oyo honneur Abraham pesaki na ba ange le pamba te babenga bango ba ange yango pele même Lot asalaki amoni bango avandi liboso ya porte ya entrée ya ville amoni bapa ya bazali koya ah ke ya fukami avec respect agumba mi yango mona kake elikambo oya ko gumba mabibi biso kimbangisa c'est très important et loko moko te sawa ma l'église kimbangisa ezaka na sentiment ya mokili ezala kan signification moko monene même que biso ba mama to moni ba tata avant na continuer histoire soko pesa mbote avec respect ko gumba mawana ezala ja signe moko ya monene liboso ya tata nzambe makami to sala to ye bakate agumba mi abibo kota tama mrebite bokota bolala parce que zalaki déjà butu tango ba komi na mukila Sodom na Gomora e pa Abraham balekaki na midi kuna na Sodom na Gomora koti na ville wana butu lote abibo kota bo vanda abite tokolala kana libanda abite bokota abondele bango na ndenge nyoso akoti bango apese bango eloko ya kolia ndenge tokuti koloba ezali histoire mokili wana tonda makina mabe ndenge tolobaka ko budé tomesana ko budé bata Sodom na Gomora ba budaki banane ba koti na lopango na ale bimisa bango mingi tolobaka lingala ki yanke ah bimisa bango tomona bango to sala bango mabe lota bité bo sala ndengwa na te me ayeba kete ke bata ba yeba ko boma mukilo ya soko vanda ay bo sala ndengwa na te na prefere ko na pesa bana na ngao na boti me bato bo touche bango te tala bo boto kati na moto bozo ata bana na ngai bo sala bango mabe bo sala bango nyoso oyo bolingi bana ya basi ya me bato oyo bakoti na ndako na ngai bo tika bango to yebi eloko nini yaki na mukili wana basali mobulu me suka na ngolo ko lezaki likambo ya tata nzambe kokota bango bakoti na ndako bango nyoso bakufi miso bakomi aveugle bandoko mona lisusu te ba angele babomi bato wana miso
ndeba bimisi libota ya Lot. Lelo oyo ezali kaka likambo elekaka na mokili oyo tozali kovanda nga na yo. Ezali mayo tata Nzambe apesi biso na mokolo ya lelo oyo. Ndenge na wuti koloba kondima na biso ekokolaka kaka na koyoka. Pamba te na mokili oyo mutu moko tazali petwa. Biso nyonso tozali basumuki na se ya ntango. Apari ye moko eskakaka o avayo na biso eskaka o azali na biso na mokili oyo na se ya ntango. Pamba te kanda ya Nzambe kala ezalaki Nzambe abandaka oboma mokili na mai. Aboma mokili na mai na ntango ya Noe toyebi swa. Abomi mokili na moto na ntango na Sodome Gomore. Me tozali bekelamo na ye asali. Nzambe na mawa na ye atindili biso nkolo Yesu. Mwana ne nkolo Yesu akufili biso na ekulusu. Na mawa na Nzambe ayokili biso mawa. Nzambe aboma kosu mokili na moto na mai te. Me kasi Nzambe abomaka bomoi ya mutu. Ndenge Nzemba chitiki yeyembaka. Tozala na mobangi ya tata Nzambe, tata Nzambe. Oyo abomaka nzote pe na molimo. Nzote kokufaka ndenge nini? Molimo kokufaka ndenge nini? Ndenge na wuti koloba. Tozali kotambola. Me molimo se kufa zali koyeba te. Nzote kokufaka ndenge nini? Nzambe soko apesi etumbu na kati na nzoto. Lelo malade, lelo malade, lelo malade. Malade msu supe ezalake tumbu Nzambe. Oui, malade msu supe ezalaka satana. Pamba te ozali kotosa yete. Lelo yo, ngana yo, to benga mba kimbangisi. Papa Simo Kimbangu aye ko sala biso, 30 ans na prison, akufeli biso. Pamba te andimaki yango. Kolo sabi, kendeko bikisa libota wana. Ndeko tolobaka kolo yiso ayaki, libota ya Bayuda. 30 ans ba kene kulusu. Makilana ye, sopane balati ye kotia nzube. Banyoko liye. Na paso wana ya nkolo yiso, Nzambe ayokili biso mawa. Ayaki na mokili, oye pwete biso to biki sama. Alaki siyete ya moko Nzambe na mokili, oye avolanda ye, ifo mwona pasi. Kolo yiso amoni pasi. Oye to bengi ke, mwana na Nzambe. Ye moko papa Simo Kimbangu to bengi molimo santo, 30 ans na prizo. Pwana kolakisa te, bokonji ya likolo. Ezali facilite pa na kokota yango. Il faut kotosa. E kotosa yango foza la nini, il faut kotambola le lenge Nzambe azali kotinda. Akei. Bakimbangise lelo to bengami bana ya papa Simo Kimbangu. To landi papa Simo Kimbangu. Moko na moko to se contrôler ndenge to kozali laka. Ya solo Nzambe soko atumbaki mokila Sodome na Gomore. Ezalaki mabe tonda makakuna. Mokili wana tonda maka. Ekufa maka mokili wana pona nini? Masumu su ezalaka. Meli sumu oye bo maka mboka ya Sodom. Ezalaki sumu ya Yakobo. Lelo ye biso bazaliko pekisa biso yango. Mukande ya gzodi kune lobi. Kotambola na mwasi ya moninga te. Kotambola na mbali ya moninga te. Mesoko totale bakimbangisi na kati Yakobo tozali. Eko muso zali, yo tata oluli mwasa basu mitu paya okwe na lisumu. Na mutu wa sale kobo, na yo mutu okwe na misu zali ndenge moko. Mama ndenge moko. Tatanga na zali koleka, otaliye, okanisi okwe na kobo. Lisumu wana ya kobo, mempa wana ngena madoko lo bilango. Elimbi samakate, tata mama. Yango monike, papa d'angenda azwaka le lenge ya ba jeune fille na ba jeune garçon atiaka bango na lutendele oto bando benga colonie à l'époque wana bayani biso ba kota bazaka na chance ko biso zaka na bana miketo tozalaka na bana to yake belenge te ezalaki pona ko lakisa bango ko bomba bango spirituellement po te bazaka na makambona ya mokilite pamba te satana akoti mingi na eloko wana pona bungisa ba pate ya tata Nzambe lelo tozali ko mona ana mokili oyo mabende ngeleki sutuna mikili oyo tovandi mabena biso la afrique ko mona na mikili oyo tovandi ba tena malamu liboso mabena bango sana nkupu awa ndepai mabeza liko leka mingi me bango ba tsango sikona ndenge ya propre
Orke, nzoto oyo tata nzambe asali. Ezali temple na ye tata nzambe. Alobi ke nzoto ya moto ezali temple ya tata nzambe. Boko yoko bebisa yango na masumu te. Na kosala baninga mabeto zali. Wana na kolinga kaite fona tela ye poazo akufa. Mutu yo sali ye. Oyo nzambe asali na lenge na ye. Asali ye na maboko na ye. Yena lingo mwana te fona elimine ye. Soko mouton lingi yote tika yake na vina ye. Bakufa mseko mwko ya, meme so tale mkina visa frikto yoki sangu. O ente la kufi, nani na poazo. O ente la kufi, nani na poazo. O mouton abelite, alale karabo ya kufi. Umoni? Mabe eleki mingi na mokili. Yango papa simo kimbangu kyangani, azali kote ya biso, azana posa to sepela. Azali koyoka mawa. Pambate to kanga mika ka toujours na mabe ngai na to sale fort ma oyo tatanza mbaza li kote ya biso to landa to sale lengo to bik sa mamukola suka pambate passe cela na mokili ya lobite oyo generation ya suka 4e generation yango to zalinga na yo ezali esengo mili uminga zali kote na libanda likambo ya mutu ya ngano ke mbaso yebi bango ba yebi yango te kaka ko critiquer kaka kufinga, kaka kuchola. Mengana yote yobili kambango, ifoto lake sayango. Pambate, ezali loka mutuya, ezali diama o ngano tozali nango. Nzambe, yewana, avandi na biso. Papa simo kimbango kiangani, azali nankamba. Ndenge tokolo baka, olinga, olinga tezali ye kaka. Soko tie like epai na ye, okobika. Nzote pena molimo na yo eko bikisa makaka ebali pa na ye. Ezali na moto mosusu te na mokili oyo. Ye mutu azali na nguya. Mokili mobimba epesamele epai na ye. Aye kovanda na biso elongo. Alakisa biso ndenge nini tokomona bokonzi ya likolo. Kaka na botosi. Na mayo azali koyebisa biso butu moyi. Yango nde toko salela pote mukola suka to bikisama oto lo baka nkamba Yelusalemi epa evandi tata nzambe kolo Yesu na papa molimo santo ezali fier soki lelo totali ba katolike ba tuta katolo na bango selon bango na Vatican totali ba mizilma ba tuta katolo na bango selon bango na mek pa bakendeke. Et biso peto tout à tolo, c'est lo biso. Nankamba Yelusalemi, et pas nzambe na biso avandi, papa simo kimba okangani, ya omu kwa nzambe a bongisi biso, biso bona komba tata mwana peli mosanto. Amen. Totele matobongi. Tusamba. Sedi yetu mmazulu, bika nkumbwa kwa yezitiswa, bika kimfumoke ya kukiza, bika luzololo ya kula fangama vavantoto boso mzulu. Dia kwete kwa lumbu utofaneke mulumbu iki. Utulolo kwa mfuka zetu busolo kwa mfidi mfuka. Kututola ni mpuku mniku kutala mumbika dikea kimfumu, yongolo, yenkembo, yamvu, mkumbwa se, yemwana, yemwanda velela. Amen. Na sehi nze mbufama mamu fe. Ebeto bien ebeto. Tozanan zambe na biso. Ebeto bien ebeto. Bien, tozanan zambe na biso. Ebeto bien ebeto. Bien, tozanan zambe na. Azali wapi? Nani wanae? Pasimo kibango kiangani. Moli mo santo. Oli. Oli ngate. Kutke kut. Ye kaka. Ye kaka, ye kaka.
Lelo na mokona lelo ya inga mokolo kitoko moto ake ibiso ndeza mama diakonese odi lentemo mavinga inde moto auti kote ya biso bandi mate ya mae na psalm 40 de 1 à 9 exode 20 de 1 à 17 de atsukisi na mokanda na Genèse 19 de 1 à 11 na va communiquer na biso. Dimanche, tous allés na salle au Moussosukuna. Pambate, na salle ouana, tous allés na calendrier. Donc, calendrier, on est signé de respecter en haute, de respecter en haute. Pour ceux qui ont respecté en haute, donc, on va dans le foot en bon ou à Pamba. Donc, et qu'on a dans trois dimanches, tous allés kuna. Dimanche, au Zolanda, au Kune Kolanda, au Kune Kolanda. Tozali donc photo compter trois dimanches tozali na salia sika le 11 utonde réunion ya a paki ezali awa kimbangismo ye ya solo kimbangismo ye ah papa kim simo kimbango batuna kie ah yoza kutongisa ilingomba. Ozana mbongo. Mbongo nela kisa kiba nani? Na kusenga nano. Ba bana ya botosi. Ba oyo ba yaki lobi awa ba telema nano. To telema ba oyo ba yaki. Ngaina yaki teme nazaki represente. Ba oyo ba yaki ba telema nano. To beti na nanu bandeko maboko. Oyo to bengi yango ba oyo ba yoka ka mungungu ya tata na bango. Ba to saka oyo tata lobi. Papa Simo Kimbangu tango yinsu aza ko bele na nankamba. Na kusala na ba nani ye. Tango ba bengi biso likambwa lingomba. Isengeli to tosa. Poete, oyo toza kosala, ezali, tozali kopesa honneur ya Nzambe Molimo Mosanto. Tango biso tosalite, tala batu bayaki, me, felicitation ezalaki awa, donc ba moni neti lingomba penza munene yaki awa, ba yembi kitoko. Ya solotika ete, totonda bandeko na biso, na kombo misati. Na kombo na tata, ya mwana, pe Molimo Mosanto. Merci beaucoup continuer na musala ya papa. Papa akuzanga kupambola binote na sima na bino pe ba famille na bino eko pambwama. Tulekani na biso na salutation. Moko songu mi balezangi. Papa pasteur tanga kolekana nde apoye ba ko compléter yango fluiki. Kaka e tuleta ko to seva. Il y a solo et là tata Nzambe tozala kana sengo soko zi occasion ya ko yana ndako na ye ezali phrase to rappeler ka mikolonions soki to ye liboso Nzambe et longeza la kaya ko seka tozala vraiment content na makamnyo so ezali ko lekana siko to bondo na komba tata mo na pe tata mo limo santo Nzambe na msuto belio papa tango to sala commentaire na tina ya mai o ya yo ya ka ko lata biso pesa biso yo moko o ya yo ya molimo ya musuni papa bwaka musika o yo ko pesa biso ya solo ya ngo e bikisa biso pe bikisa ba emili monyo so zeko landa biso na sima continuité nyo ya programme de pesa maboko na yo na ko mwa tata mo na pe tata mo limo santo amen nenge zali bo meseno to seki na banko kololo bankoko bana nkole e longona biso ba semeki to tele ma poto pesa na mbote tucho ye to pesa bandeko na biso mbote ya esengo na komba tata mwana pe tata Molimo Mosanto na komba tata na mwana na Molimo Mosanto merci beaucoup to va na biso na kanisi lelo to moni ba tata mingi ba yete to yebi tina yango wana programme na biso to komema ngo pe na mwa mbangu pona to décevoir ba jeune na biso te oyo bango bandimi malgré ma kamususu yo baninga ba kimeli me bango bandimi bazala donc to kosala programme mwambango pona ko permettre bango pe ba koka kosala oyo bazali na yango posa
Donc, tinsani na biso e ozala yambangu, ba liste na biso e ozala yambangu. To ebi ke, mama Benize mutazo zwa ba liste ya... ya 100 euros o ya biloko ya Portugal, lelo ayete. To pesi liste wana pa ya mama Grace. Ozwa papier, oleki, ozwa... Ah, ok. Donc, la liste va spécialiser par Maman Suzanne. Donc, 100 euros na biso ya biloko ya Portugal, tokope sa epa ya... Ah. Donc, 100 euros na biso, Maman Suzanne a continué ko zwa yango, malgré dans la liste msusu. Nenge papa secrétaire à Salagi programme. Tinsani na biso et kozala yambangu un peu spécial de façon que tout s'il soit avant. Lobby tozala kiawa. Nenge toyokeli, nenge papa secrétaire à Salagi en commentaire. C'est vrai, ngala lobage logo mogo na baninga. Bandanga la banda ki kobeta flit na âge à 12 ans, likambo na mona ango chaque fois. Ce qui compétition ezali nzambe na biso papa Simon Gimbangu alaksaka ya solo penake azali nzambe lobi tozalaki muke mais toyembaki modelo toyembelaki batu mususu esali bango lokola mpeve baye kopesa ba témoignage donc ezalaki penaki toko pe na batu ya église ba félicitations ezalaki ebele wana na niveau na bango. Donc, tu peux pas se faire modèle, tu es un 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 modèle.